moto okoki na shope. Na samba pa Belgique Lokamba aza na nzambe na nzitu na ye nzambe. Ye to ye te. Ye. Bagag, ba télé réalité, bagag ya kitoko balomona yango awa na Miji Media TV to s'abonner ebele oyo aboya ko s'abonner akotuna ngulu na kapela olali balali oh, Monzi ya loyembo mobikisi mwa ngai Monzi ya loyembo mobikisi mwa ngai Tanga makomi ya tata na ngai na makomi ya tata na yo oyo ekomi ete na mokanda ya Miji Media TV bosabone mokanda ya tata na mokapo ya YouTube talatala na Miji Media TV yango elobi boye tata mama elenge esengeli na yo kozwa lisapi oyo yo olembolelaka sani kotala ngo na YouTube beta Miji Media TV pusana na lisapi omoni esika bakomi s'abonner na rouge dobika Chers abonnés, chers amis, ne vous trompez pas d'adresse. Bic na crayon esala mosala moko bapesaka bango valeur moko te bachaîne eza ebele ebele mais chaîne ya moko Miji Media TV. Kolela na bino esili. Nzambe ayokaka kolela na bino te. Omoni Nzambe asungi bino, omoni nde kolela ya bino esili. Miji Media TV eye. Omoni botalaki ba biloko pamba pamba. Loso loso elongo ekoma kutu ba television ba chaîne ya madesu madesu. Moni sikoyo ndenge bayo kobongisa bino chaîne ya go ya pembe ya mufude ya clair Miji Media TV eye mpona kosepelisa biso divertissement. Notre passion, c'est la joie de votre cœur. Nijimedia TV. Notre passion, c'est la joie de votre cœur. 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 Oh, la tortura. Ye moko. Mwasi ya mbinga la mbiji. Mais ozomona te mikolo ya natunaki epa Christelle Samba ayebisi nga ke yo okei epa koko koko mwasi ya makolo ya pembe o koko ndeni aza bien ya solo kokote kokote alingaka mingi makimaka ngai kokote mwasi alingaka babenge mwasi ya makolo pembe kokote outi wapi Bete mo parcours mo boya mais naika tosaka nde tosala te. Obi na problème sérieux mikolo moko odefisa biloko bato bazozwa biloko na ngai bazofuta te tala nanu fo naza yango ekiti namotekela balonge mais na aide yo vie hein Camille te donc so na kotakela Franck Bombito na Allemagne vie bon nyonso okita olobaka boye jour forcelo table Omoni nga ndeko na nga azala na poto Guillaume Vangi mm. ye moto akrela nga eloko oyo na ya makima oyo ya sisa bidimbu mm. na debrouille olie na derangeaka bango chaque fois ntango azopesa bino bozala mpe na bonne volonté wana ya kozongisa mpo nasomba mpo so bofuta te soki oye susu mpo osomba naza te omotekaka epeso mpasi ozwa crédit ya combien tielanga ya tielanga 12800 o fayi na nakotela omwa boye nasola na debundes frank mombito na allemagne 081 082 082 11 11 54 natuna natunaki yo tronga bi oh mikolo oyo la torture abungi boye nde natunaki epa christelle samba ah wa mbinga christelle pamba mm. christelle samba pardon ayebisi nga non toza na la tortura la tortura ake pa cocotte eh, oh, cocotte cocotte alingaka babenge mwasi ya makolo pembe ya propre cocotte wa mutu na oti vrai chéri azaka wayo kitoko makasi bien na ngai outi pale bon na bilete mwa somo bekoto mais eperturbe. Ok. Nayeka tosala nde tosala ye. Ah, naodefisa te, mikolo bokembisa nga fort. Biloko tout nazodefisa mikolo oyo. Et puis likambo ya crédit ezalaka likambo ya kodefisa te, ezala likambo ya teva mbana. Est-ce que nga pene okoboyela nga? Omoni nga ya na nga maki mayo ya sisa bidimbu, l'ennemi de la pauvreté, papa social. Guillaume Vang l'Équateur, Mino Gasso Allemagne. Ba renforcer maso ba pesa ngo. Au lieu na déranger bango à chaque fois. Ba bino na créer mo eloko po esunga nga. Ezosala mpasi ntango bokozwa mpona kofuta komi problème. Sikoyo soki okomi na besoin, okozwa mpa na soso nga te. Bozokamba nga tâche Oyebi nga difficile. petit none na vimbesela komesa crédit otano yo defana yo defango pamba te. Yebi pire vie na ngai Frank Mombito na Allemagne, yoyebi ka so akweyisela nga bon vie topanza yango na yo. Defanga eloko baka fak God, God. ntango atindaka zwa oliaka Ah, yo vie moko. topanza yango na yo. Opanzaka nga ofutaka nde mbongo ya crédit. Loba kaka, loba Kokoti kaka. nde moto ayelaka. Ah, kokote apesaka nga mpo afutaka niongo bien, yo nde ozaki bien futa. Tiana ya 12 800 vie. Yoka ya 10 makasi kaka, pesa numéro. 082 082 11 11 54 54 070. 070, hein? Obi ya 12 Eba wana so eye yo oyebi mesa moni babiloko fo elongwa na balonge. Naoteka ti nga asangisaka nyonso kaka te, bongo babebuo mbiaka nasali malewa. Ah, tika esimba te. Manioka futi na na malewa. Akolia eya. Eye vie na ngai. Comme awa pe akolia, awa pe akolia. Manioka futi na malewa. Deux fois te. Vie. Bon. Nabeti so na En tout cas, je te fais confiance. Oza desi te vie, oyebi ngai. Ok, naboyi nazonga mboka. Te, ozonga te vie. Ah, naboyi nazonga nioki. Jamais manioka futi. Mbote na biso papa, mbote. Eh, mbote. Eh, Elele nini yango oseli? Zela, naza kokotisa tunga na kati, naza kotia na kati, zela ikoti ikoti. Okende kotongela ngai patalo, loketo ezoyebana te. Yo oyebisa ye nga natongela oyo bilamba ya oyo bana mike baza kolata mikolo. Nalobaki otongela ngai patalo ezala lokola na style oyo kaka ya mbala boni bakobenga osimeki oyo, mais yo okei kotongela ngai patalo, loketo ezoyebana te. Oyo eza ya banioka longo wana ya kolata na mama ngebi wana, ntango wana producteur na bango papa swe mizola, papa zola na dundu mtima ya mama perpétue, eza oyo te, oyo Papa, te. komema ngai na aventure te, mpo ngai naza mazor. Ya kotela na osinga, ya kotela na singa, ya kotela na singa. Ngai natiela osinga. Eza kokotela na kati te. Ngai natiela osinga na mabe oyo. Tika ikoti, tika, tika, tika ikoti, tika ikoti, zela na Ai! ikoti, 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 ah. Eh, eh, mama, okozwa pension na mosala oyo te, tata. Yoka. Tika makelele, ikoti. Liboma na yoli yango na kwanga likofi bimisela ngai nini na ngai nakende na Boni? Te, na boye nasepeli na yango te. Ekoki ya na luketu, eh? Ekoki wapi? Nameki pantalon, mais tala na loketo lokola mwana 50. Lata chasse, balati so chasse na loketu ntango kotia boye, bana bakomi kolata bapantalon na bachasse. Pantalon ezala so monene te, omona pantalon likolo ya mwana eza bapantalon awa, akotisi chasse, abendi. Oyebi ke erreur oyo osalaki ngai yango liboso napesa yo pantalon, otongela ngai, otongeli ngai pantalon na couleur na monene na yo boye, ngai naza monene boye. Eh? Boye te, boye te, papa. Bo yaka na ti, yaka na ti sawa, yaka nango na bongisa. Ondiri. Nakofungola. Okomelaka na yo bangi na yo, alomeli Yaka. bangi oye kovanda awa na me Ngai namela bangi te, ngai naza motu nayebana, namelaka palais du peuple, namelaka bangi te. Boye te, yo oza tailleur, indice militaire na motu na yo mpa na nini? Kasi naza tailleur ya basoda te. Yo tailleur ya basoda? Kasi ngai natongaka bilamba nyonso mona na ngai awa. Seke yo moto osalaka na nini oyo na kankokoro kosalela basoda batisi? Baancien combattant nyonso, omona bilamba nyonso bakaki basoda balataka ngai. Kasi ngai tata akutu na ngai akufaka na bombe moko na se ya tolo. Babwakela ye bombe na se ya tolo, ebeti mbala moko 1 2 3, ebindi bombe esalaka bombe. Condoléance. Mami, boni? Omoni bacliente na nga, omoni cliente na nga. Ngai mpe cliente na yo. Yo kiriano, kiriano, yo kiriano, ye cliente. Client kaka, papa. Te, mwasi cliente, mobali kiriano. Te, mobali client kaka. Eh, wana ezalaka kala, vocabulaire chanza, balongoli baconsomme, bazwi baremplace basyllabe. Ah bon? Yo moni s ezalaka susu na majuscule, s ekóma na minuscule. Oh. Eh, minuscule. Minuscule. Wana makambo ya kala. Bayimbi wana mwana mwasi wana wana ya makambo ya kala seria tingi na ring eh eh silungwe. Eh, mwana mwasi kosalisa bilamba epa tata mokolo. Kaka mesure olobaki eh. Oh, Kaka na mesure na yo. Eh, Mais awa na na nini na yo wana. Nazwaki mais place wana elamba na awa eza kokota na kati. Obandela. Eh, zela nabandela kaka place ya moke yo. Na ba avantage tata oyo. Eh, zela nanu. Yoka ba avantage ya tata oyo. Awa nde ntango nazwaki mesure ya liboso. Eh. Epusanaki boye. Eh. Awa ekozala awa te. Découpe ezala ya. Découpe awa. Mpona awa likolo osala ndenge mpona awa mpona manche mpona manche. Sikoyo awa okotongela ye ndenge nini? Te nalobi mpona manche naza kolakisa manche mpona manche. Evimba. Evimba. Bon bongo mpona awa awa ça va. Eh, sikoyo eh, zilana. Soki otongeli ye libele ezala kaka boye. Eh, wana okozala kaka na libele boye. Zila zila. Isanga te papa. Zila zila zila. Oh. 11. 11 kobanda kotoa kobanda kotoa mbuma ti likolo awa. Eh, banda na bouton ndenge olobi na bouton wana. Ti na nsima. Seka aza na libele moko eki. Eh, omoni te awa ta awa so bato ya mikusi so ozo ozwa ya mesure. Yo pokiti. Oza batayali bakoma kokusa. Okangi ye boye. Tu ye bien. Oyo 25. Mais kaka yo moko yo moko olobaki na ngai osepelaka mpe kozwa mesure boye te. Wana nanu nakumi te. Nanu te. Nanu te. Bon. Oya oza jeudi hein? Oya oza jeudi. Esila ekoma na fête. Okende fête eza ngai nazalaka système ya jeudi tibi euh, jeudi tibi ok jeudi. Ah, mbongo kaka jeudi. Jeudi mama jeudi. Merci. Mwana oyo nzoto pete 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 lokola salade yo. Ye babu mama na ya buta ye te hein? Eh, asanzaka ye na monoko. Okoki kolakisa ngai mosala oyo te. Oyo ya itaye. Eh. Avantage ezali makasi. Te avantage boye ya moni nga nde naza nga nazala na mwasi te naza na femme de nuit na ngai ah bon. Eh, naza na bafemme de nuit na ngai babundaki jeudi kutu baza na kasho ah so bon. nasilisa nake kotala bafemme de nuit na ngai na kasho yango wana namonaka oyo ko erimaka bon kende moto apandala wana nafungola yo nazwa yango fungola yango Na changer numéro, kobengaka na numéro na te. Ekomi 9995 fois, hein, plus 243. Otiela ngai mpe etilete apo. Moni koto oyo, obanda etilete awa batie apo. Mpo nafungolaka yango boye. Ah, na pantalon wana. Omoni yango ndenge etilete eza liboso boye. Otieli nga yango awa ekoti ti apo. Donc ezala soki nazofungola ale. Mais yo mpe faut ozalaka soin. Ba tomate partout. Zwa numéro 995 fois 28 11. 995 fois 28 11. Numéro na ngango. Donc soki omoni tomate nalobela yo kaka nazoleka libumu. Naloba kaka nazoleka libumu. Ça va, bongo ye nango. Merci papa, otikala malamu eh. Kende osala accident. Yo liboma na yo yango nakwanga likofi. Ngai natika mokili. Ok. Ok. Marino. Ah, CG. Ye to ye te. Ye. Ye. Hein? Ye. Ye. Donc ye mpenza. Omoni ye avandi wana? Diompa. Ah bon? Papa, yo yo bi ofandaka? Te nga naza tailleur. Yo tailleur? Mwana na bango aza na Angola, Babel Matondo. Ah. Baza na Sauvelanga nouveau riche. Batindaki bilamba na baza na bana basi awa te. Natungela bango bilamba. Sikoyo naye nde mpo nazwa mbongo baza na baniongo. Eh, lokola bapesa ye baniongo te nabengi babel matondo nabengi jetem kaninda balobi kende epa na bango zwa mbongo basi bapesaki mbongo ndenge na ye awa namoni sikoyo oyo avandi wana bo ndenge avandeli nga nayoka moko te nga nayoka moko nga mpe nayoluka ba jeune fille moko bavandaka ba mibale kasi bapesaki bilamba mpa na ngai nadefisaki bango bakabelo ewutaki poto epai ya Solange Luvitu. Eh, mama Solange Luvitu atindaki bakabelo bazalaki na mwasi ya papa Miguel. Mama, eh, ba, mwasi ya papa Miguel atindi ba Bakabelo Solange Luviti mpe atindi bakabelo, efai nazwa mbongo lelo, mais sikoyo ntango nafongoli porte, mutu namoni wana naza koempêcher ngai nakota nde. Yo soki ozwi ngapi na okota, kota ozwa na yo. Ah, yo nde kota moto ya liboso. Oh, soki kota. Okoti, namoni okoti bien, obimi bien wana, nga mpe nakoti na mama Julienne. Mama Julienne na mama Mireille bayebisa ngai nazalaka presse te soki na Oh, nini? Monsieur, obangisa biso. Ovandaka bongo, obimi ndenge? Viens, afandaka. Edingu ye wana. Afandaka. Biso mpe mbala liboso mpe toye awa. Tuki tosola na ye, banda kosola na ye. Kotala eloko eza nango te. Biso Biso tosola na ye. Ah, gentil. Yango tobimi na biso, tovandi, toza Ah, très gentil. Nga nazoluka mwana mwasi la Tortira. Ayaki na kwe mbongo na ngai ya pasi ya makima oyo atindela ngai nasala ata mwa kabina vivraka. Azwi ngai bacrédit, azwi ngai banda zwa, azofuta mbongo te. Oh. Ça fait 3 jours. Kota, kende ozwa. Tika otinda ye lefakata papa. Bino boza basentinelle. Biso mpe basentinelle te. Nga naza tailleur. Tailleur. Nayemonaka oza na maison monene. Bakoma perpetua organisation limitada perpetua olemi. Mosika. Grand couturier. Ngai natonga bilamba na bato ya dundu nyonso omonaka wana e babosi zola, ngam natongaka. Bono yo mpe tailleur? Te, ngai nadefisaka Bakabelo. bakabelo, nadefisa ye bafille moko apela Tortira nolobana na ndeko nde moko na monene boye. Nadefisa ye bango, nadefisa ye bango bakabelo, bafuta te. Tukotaka, tozwa mbongo. Na ye boye nde tomona siko tobanga moya. Tukota, tobanga te. Nga mono butianga, butianga. Yo ozala liboso. No, yo leka, yaka nano, yo zala nano liboso, zala liboso, yo yakatema. Yo nde kozala. Naye mokolo nga age ke 72 ans, yo age eza nano jala awa, yo leka na okota. Banga bila, boza kobanga nini? Yo mokolo. Aza nani nakobeta ye? Aza nani? Aza nani? Naza kokota mpo boyebaki nakobeta ye. Sia, nakobeta ye. Ngai kutu. Papa. Eh, boya. Te, nga te, bango nde. Boya na. Bango. Boya. Nga te, ye nde. Ye nde aza. Boya, nabengi nabengi bino boya. Kende kasi, yo moto banda kobeta, Yo moto ozwa nyongo. yo moto yokozwa nyongo, kende. Okozwa nyongo. Kende ye mokolo boye. Owaka na nyongo na owaka na nyongo. Ozomelanga biso te, toyekola baniongo. Ozomelanga ba biso te, toyekola likama baniongo. Toyeli nyongo, papa. Toyeli nyongo, papa. Nakaki nyongo bana bino. Te, bana nde, nga naza tailleur. Bana na ngai. Nga naza tailleur, natonga bilamba na bango, bapesaka mbongo te, yango wana bakima nga na ye. Nga naza natekaka bacarte prépayé kuna, bacrédit. Eza na bana baza na ndako, natuna bango. Yanga bazwa kabelo, papa, kabelo. Kabelo. Yo ozaki nini? Nga bilamba, nyongo ya bilamba. Bongo. 70 dollar. Crédit. Yo crédit. Aza nionaka 800. Babiloko tata na bango aza bafuta te. Bozela ngai. Ça va. Bongo soki bi boni, boyokani. Boyokani. Ndenge ake boye, keba, keba ndenge Nalingi nalingaki na zifre. Aza koyoka somo na ngai. Tala, ntango ngai nabimi awa, ayoki somo na ngai. Wana makungu, bobanga, bobanga nde kobanga nde elobisa. Nalingi nabuka ye, akimi ngai. Akimi yo. Nalingi na mameli kofi moko, alingi kazwa ilulu. Bana boyebi boyebi bapapa. Nga tailleur. Bozodefa nyongo, boyebisanga papa. Moye te, papa, badefaki yango wana. Soki papa, tika nango kaka, tika nango kaka mpona te kofuta te, papa. Ngai ya ngai akefutino te. Eyo combien? Ngai ezalaki nango 50 dollars, mais nakitisi yango 3000 francs. Okitisa te. 50 dollars. Papa, nga kofuta te. Bongo oyo. Ngai normalement fa pesa yango wana 12 400. Bon, bongo oyo. Te, nga kofuta te, papa. Te, nakofuta. Nakofuta. Futa. Combien? Combien? Futa. Osengi moto ya combien? Asengi biso 10 dollars. 10 dollars, papa. Lokwa 20. Maloba nde maloba na nga nde ero eza te, papa. Merci, papa. Nga kofuta te, papa. Oyo, oyo yango oyo. Merci, papa. Bongo ya lisusu na bilamba mosusu nakotonga ofele mpo na papa. Oyo, oyo yango oyo. Merci, papa. Ah, merci, papa, vraiment. Nga tika, tika na yo. Zwa kaka, zwa kaka, zwa kaka. Oyo, oyo yango oyo. Merci vraiment, papa. Bana na ngai. Papa. Ezala mbala ya suka bodefaka biloko bongo ya kovanda bino na ndako, ok? Papa, todefa ete yo okangela biso na ndako 3 Boza semaines. kolongola lokumu na ngai, oyoki? Bolinga lokumu na ngai eza emata. Kende likolo, championnat, papa aza championnat. Champion. Oyebi Papa, papa nde tomonelaka yo na TV tondima tozala motema boboto boye. Ah, champion. Papa nabi papa, ozala kaka. Hein? Merci. Papa, papa champion. Nabi hein? Eh, bo bowela nini na Nzambe? Bobongisa ko boyokana. Hein? Botika binemi na Yesu. Nayebaki komba Yesu nde atali nga misu moko. Bingwe apesi mbongo ne tozwa papa. Nga bon, nga nakozela nga naote pas prophète oza na la grâce, moto a prière ya osala te ya ATF. Prophète oza na la grâce oyo apriere likambo eloko te ozwa na Ngai nasambelaka pa papa José Lokamba. Eyebi masolo ya José Lokamba. José Lokamba konzo. Nasamba pa Belge Lokamba. Aza na nzambe na nzitu na ye. Nzambe ayibi ye. Mais mpo na mbongo oyo lokola ngai nayaki moto ya liboso bambongo eza combien awa misato biso toza combien Misato. Alingi alekisa biso bato wana bato Ah bon? mabe Eh, mbongo misato biso toza combien misato. Yo tala mbongo no eza combien Mibale. Tala Mibale. Eza mibale mbongo no eza combien Mibale. Alingi alekisa bino mibale Yo yo eza ba francs biso ya ba dollars. te alingi alekisa biso yango mo nde eza oyo mo ndenge eza eza na valeur na yo kamata mbongo oyo mpe na valeur na mbongo yo edingo. Eh, na pe bino Nanga ozwa mbongo edingo Nakozwa te te. jamais. Pardon eza yo, pardon. Jamais. Sala ndenge osala. Sala nde omoni Soki- soki na minute nini? soki oza na wayani. Mpona ndima yo tolingi yango te. Est-ce que- Zonga Idée na yo. Edingo moto asala mbongo oyo Kasi kei ozongisela ye. Banki moto esala. Edingo moto asala yango Mbaki ko. bozwa bango edingo bozwa mbongo sio bozila pesa pesa bopesa mbongo na bopesa bopesa pesa natia yango na poche Eh. botia matoi na lupango na osala ye nakobete na lupango na ye Ah! Ozwali ye? Yo oyebi nga te eh? Oyebi nga te eh? Yo yo oza tembe. Oyebi nga te Yo eh? Edingo, yo Oyebi nga te? Ya tembe lokola Oyebi nga te? Moïse. Tika avanti. Naza kokende na ndako na ye nakobimisa wa naza kobeta edingo oyo ekoya iya Iya. ale nga nake kobeta edingo.